Boulay yasia kombongo na Kinshasa, patron ya Frisa International, a solola ki bongo na comité d'organisation ya événement honneur lei. Blaise Mpoko azala ki wana pona compte yalinga la facile. Reportage. Les monuments vivants ya musique congolaise Taboulay Yoshero azonga ki na Kinshasa depuis lobby pona ko fêter 72 ans d'âge na ye. Mokolo ya lelo a solo la ki na comité d'organisation ya événement obabengi yango honneur lei awa na résidence na ye na ma campagne na commune Ngalema. Pona ndenge bako baptiser avenue moko awa na commune Ngalema na kombo na ye. Pe lisusu bako latisa ye médaille ya ordre national. Kasi to remarka ki présence pe ya ancien saxophoniste ya Frisa na kombo ya Modero Boyokaye. Ndenge organisation elobaki bali ke bako imagine te cérémonie ya monene ya honoré ya Mutamutu Taboulay ke nazanga. C'est une impression moko mabe. Ba insista ki ke na koma. Yango na pese ki akoro nanga. Ngaza na nord-ouest ya États-Unis. Si otali pende ya carte États-Unis, otali océan Pacifique, na coin nord pende okuna. Tala! Ezali esengo makasi na ndenge bakonzi bakanisi kopesa lokumu na monument vivant Rochero Taboulay. Po azali parmi ba grand artiste ya mboka na biso, oyo ba tombola musique na biso na niveau international. Ah noko, na Taboulay ipo boi lisusu, ndenywa kapi batu. Sili sa fona ko yebisa, aboti pe vane ko bakangi mato yepona. Nari